Mpe chapitre 3 verset 15. Soki tosilisi, tokotanga na mokanda ya Habakuka, na kikongo Habakuki, na lingala Habakuku, chapitre 2 verset 1 jusqu'à 3. Habakuki chapitre 2 verset 1 jusqu'à 3. Soki tomoni, tobandi kotanga na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo. Mama munu malika wanga nzita likipovela kieto munu mwana kuteleme mutwala nkambu yi muntu kiena mama joko mutali masuma kokela za kuzambana mabangu tela mya mumalu mami povela munwani pasima mama na faika munwani manakala mapendo si mwani mwana felela. Amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na baninga oyo bayaki na retard, totangi nde mikanda oyo ya liboso. Tobandelaki na loyembo ya Bayuda 126 verset 1 à 6. Totangi mokanda ya mitano ya Mose, chapitre 5 verset 1 jusqu'à 21. Totangi mikanda mibale oyo ya suka, Mosakoli chapitre 1 verset 9 mpe Mosakoli chapitre 3 verset 15. Toyei kosukisa na mokanda ya Habakuku, chapitre 2 verset 1 jusqu'à 3. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi, batata na bamama, mokanda ya loyembo ya Bayuda, ndenge totangi ete Nkolo, ntango azongisaki bakangami na Siona, tozalaki lokola bato baloti ndoto, minoko na biso etunanaki na esengo. Bapaye bakamwaki mingi ete Nkolo asaleli bango makambo ya kokamwa. Ya solo, esengeli tosepela. Batata na bamama, likambo tofandeli awa, moto moko te alotaki ata ndoto. Oyo alobi, moninga mpe alobi, Kolesa alobi nini? Kolesa alobi nini? Nde yango totangaka kuna na mokanda ya Ezekiel chapitre 37, ete mikwa ya kokauka, mpo bazalaki na espoir te. Ntango bayoki maloba ya mokonzi Kolesi, bango nyonso balingani na bango. Tokomaki mpe na esika babengi Haut Café, pasi ya moto mwindu. Ntango bazongaki, basepelaka mingi. Bazalaki lisusu na susi mpo na bandeko na bango, mabota 10 oyo ekendeki na Asulia. Balobi ete Nkolo, Psaume 126 verset 4, kanisa bandeko na biso bimilamila beyendaki nkolo ekuti ya sude. Sendele bandeko na bango oyo bakendeki kuna na Sulia, bango nde bazalaki susi mpo na bango, bango mpe babima, parce que libota ya bana Israele etangamaka mabota 12. Lelo biso, soki totali, tozali kosepela makasi. Tosiyebaki na biso ndenge mama na biso akokomata na Nkamba esika moko na papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu, avant bapanzana, bango nyonso bazalaki esika moko. Papa Simon Kimbangu akendeki likolo, mama Kinzembe akendeki na se, papa Mvululu, papa Fuma Longo, papa Fuma Mbanza na mama Mulu batikalaki awa na Nkamba, nde esika bakotelaki boloko na bango. Ntango lokolo ekokaki. Biso mpe tozali kopesa dossier na mama na biso, mama molobeli, na ntina ya bandeko na biso oyo batekamaka ba afro-americain, mpo ete mama tala dossier wana. Mpe lisusu mama, tozali kopesa yo mokumba mpo na bana na yo 26 égale 1 oyo babimaka na ndako. Papa mokonzi ya bule, maboko ezali kofungwama mpona kosela bango. Mama, tala dossier wana, pamba te kati na bango bana nyonso bilembo bazali yango. Batata na bamama, tozala na esengo monene mpona mokolo wa lelo. Mpona nini? Bayuda soki bakeleki na kowumbu na ntina ya masumu, e biso mpe moto mwindu soki tokotaka na pasi na ntina ya masumu, mpona kozanga koyeba monene na biso. Koko na biso Adamu abelisaka, koko na biso Hami abelisaka, koko na biso Esau abelisaka. Kobanda ntango wana moto mwindu asongaka nsima. Nde ntango Jakob azalaki kopambola bana na ye, leke aye kozwa mapamboli ya kulutu. Kulutu ntango aya, ekomela tala leli: "Tata, eske lipamboli mosusu ezali te?" Ya lobi: "Esalela kaka leke na yo. Plus tard, ntango kozwa nguya, nde makambo leka kosalela yo." Likambo wana, tata na bamama, pasi ya moto mwindo ekomeli kati na 1400 ans. Nkolo Yesu ayaki kati na mokili, alobaki nini? Bampate 99, mais moko azangaki. Atikaki 99 na esobe, akende koluka moko ezangaka. Aye koloba lisusu ete nazali na bampate mosusu baza na ndako oyo te, mais nakosala tout po ete bazala ndako moko mpe mokengeli moko. Mpate oyo wana abungaki ezali nde biso bato mwindu. Ntango Nkolo Yesu asilisaki bankete na ye, amonaki esika moto mwindu azalaki, alobi ete: "Tikala kende epai ya Tata, nasengela bino mosungi po ete aya kofanda na bino libela, aye kosilisa dossier na ngai na bandi." Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu, kobanda le 12 septembre 1887, Papa Simon Kimbangu akiti kati na mokili. Koya ya Papa Simon Kimbangu mpona kobundela bokonzi ya moto mwindo oyo ebongisaki bakoko na biso liboso. Papa Simon Kimbangu abandi mosala le 6 avril 21. Le 12 septembre, Papa Simon Kimbangu akangami. Asalaki likambo moko te. Alobi ete mwindo akozala mondele, mondele akozala mwindu. Papa Simon Kimbangu bakondani ye 30 ans. Asalaki likambo moko ya mabe te na ntina kobundela moto mwindu. Papa Simon Kimbangu, 30 ans na ye ntango esili, azongaka awa na Nkamba. Ntango azongi na Nkamba, après 2 mois, tozongi indépendance, esika ye akundelaka. Batata na bamama, tozala na esengo na mokolo na lelo. Moto mwindu, yeba Papa Simon Kimbangu. Soki oyebi Papa Simon Kimbangu te, lobiko ezali te, pamba te bokonzi oyo ya moto mwindu, Papa Simon Kimbangu moto azali kobundela biso yango. Toyeba Papa Simon Kimbangu po ete pasi ya moto mwindu esila. Bokonzi oyo, loyalo oyo, mokili oyo ezali ya Papa Simon Kimbangu. Toyeba ye, pamba te bayuda bazalaki na lingomba, bazalaki na miaka na bango. Biso mpe, Papa Simon Kimbangu akondeli biso makambo mibale: toza na lingomba mpe so toza na miaka na biso. Pamba te na ntango Papa Simon Kimbangu ayaki mpona kokangama, ntango akomaki na Ngombelo te, bana ya classe babimaki na classe po ete balanda ye. Mpona nini basakolaki Papa Simon Kimbangu na bandeko na biso bana na Nzambe? Ntango Papa Simon Kimbangu akomaki na Ngongo Ebanda, ayebisaki bana classe: "Ok, Asalaki rappel na ntina mibeko. Na 5 mois nde abetaki makasi sete rappel na ntina ya mibeko. Mpo na nini? Bamonaki ete tokomi pene. 5 mois tofandaki na Nkamba po ete bayebisa biso lolenge tokotambola. Rappel. Bandeko na biso Bayuda, mbala moko kaka basalaki bango rappel ntango bakotaki, bakomaki mpona kokota na mokili elaka. Mais biso kobanda na 5 mois, rappel. Papa mokonzi ya kule, Papa Fuma Panza, rappel 9, 9. mokanda Nzambe kuna na Deutéronome chapitre 32 verset 12, balobi ete Tata Nzambe ayebisi Bayuda: makambo nayebisi bino, kolongola likambo moko te mpe kobakisa likambo moko te. Na Emoniseli chapitre 22 verset 18 et 19, Nkolo Yesu na esanga Patamo azali koyebisa Yoane ete makambo nayebisi bino kati na kosakola na buku oyo, bokokobakisa eloko moko te. Soki Lelo oyo 50 ans ya mama Mwilu, 27 avril 59, 27 avril no 2009, 50 ans mama Mwilu. Na ntango wana tozalaki koyeba te. Papa Simon Kimbangu alongwe na Lubumbashi, ntango akomi na Kinshasa na Matadi na yo bitumba. Mama Kinzembo alongwe na Goma, ntango tokomi na Pont Marchand na Matadi bitumba. Tosalaki 40 minutes, balingaki bato bafungola cercueil ndenge kaka mpe makambo ezalaki kuna na Matadi Mayo. Maintenant sikoyo soki totali mpona exhumation ya mama Mwilu, toza na periode ya bitumba. Bitumba tata Molimo Santu aza kobunda etumba monene. Baza koloba nini? Soki toyokani te, nzoto ya mama ekomata na nkamba te. Bo lisusu na fete ya mama Mwilu bato fale baya ebele, mais kaka na periode ya fete ya mama Mwilu refoulement. Tango kuna na Matadi na yo bitumba ebimi bamonaki eloko nini? Pona Matadi caisse ya mama mama Nzembo eza koya il faut kaka bafungola bamonaki eloko nini? Mama Mwilu po ete akota na nkamba esika pembeni ya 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 molongani na ye bitumba pona nini? Batata na bamama tomeka nanu kosala examen de conscience na tina nini? Est ce que likambo ezali to likambo ezali te? Mama Mwilu atikaki biso le 27 avril 59, ntango tokomaki le 24 decembre engumba ebimi libanda. Kolela biso ntango nyonso mama, ntango nini okokanisa biso na 60 tozwa independance ya nzoto, independance ya nzoto tozwa ya molimo mama, ntango nini? Toyebi te batata na bamama ndenge tokoki kotanga. Papa Simon Kimbangu akoti après 2 mois, makambo esalemi. Mama Kinzembo akoti après 2 mois et demi, makambo temila makambo. Bon, kokonte ya mama Mwilu awa na nkamba penepene ya tata, likambo nini, makambo nini ekolanda nsima ya mama? Batata na bamama, mokanda mibale totangaki Abakuka. Kuna na Abakuka toyokaki nini? Toyoki kuna ete ngila telama bavuma nyami kyakengila ye maka banso ayongi nakokende kotelema esika na ngai po ete namata esika ya likolo. Lelo oyo mama azali kokota kuna, toyebi te esika nini tozali kozala yango lokola nini. Kuna ye maka banso ayongi etalama na fova Nzambe kwa mono ye mangila tambulila momanyongo mambi. Tika nazala penepene na tata na bino mpo ete nazala molobeli. Mokanda Nzambe alobi ete nakokende ekotelema esika na ngai ya likolo mpo ete nayoka makambo nyonso eza Nzambe akoloba. Molobeli penepene ya tata. Nsima ya mwa mikolo, lingomba ebimi libanda. Mena mama ntango akozala penepene na tata, likambo nini ekolanda? Mbeto etandami bien, mais likolo ya ba draps zongokela. Alors, maintenant baoyo mosusu pe bayaki koyamba ye dejà papa ayaki baza koyamba ye na ba nzembo alobi ete trop tard. Toyebi te trop tard oyo bayaki na retard wana ezali yo na ngai to ba nani. Alors maintenant papa Fumua Nlongo papa ayebisi biso nini? Pa mama Muilu avant atika biso ayebisaka papa Fuma Mbanza ete Fuma Mbanza mikolo ekoya na kombo na ngai fete monene ekosalema mais na tango wana ngai nakozala te. Fete wana toyebi te fete nini wana oyo eleki fete oyo tozali kosala. Pe lisusu Papa Fuma Ndongo ayebisi biso ete mingi bazali koloba ete jubile ezali kaka fete. Oui, ezali kaka fete mais likambo ezali fete jubile oyo tosali ya Lukulu 50 ans ya Papa Fuma Ndongo accident tozwi dejà reponse. Nzambe akanisi moto muindu afandi kuna na lumière monene na Etats Unis reponse ya jubile ya Papa Fuma Ndongo maintenant sikoyo Nzambe pona jubile ya mama eloko nini mama abongisi pona biso bana na ye? Yango ba tata na ba mama, mpo na kosukisa, nakopesa lisese. Ndeke moko ezalaka na zamba tobengaka na kikongo mbemba. Mbemba soki aboti maki, apasoli maki, Mbemba oyo ya mama afandelaka maki wana esika bana naye bazali tango apasoli maki asalaka nini alongolaka basala nionso alongoli yango mena sikoyo tata mobali ya ndeke azui mokumba pona kolesaka mama pe kolesaka bana bon tango basala elongwe na bana oyo bazangi basala na mama basala ezali kobima kaka mbala moko alors tango basala ekokola directement bapumbwe. Mama Muilu atikaka biso depuis le 27 avril 59, 27 avril 2009, 50 ans. Mama Muilu ayaki mpo na kozua biso tosepela na nkembo na ye. Aboti biso, tozalaki na biso bandimi te. Mama Muilu alongoli basala kati na nzoto pendant 50 ans mpo ete biso na ye basala ebima ndenge moko. Tango basala ekokoka, Babien ndeke apumbwa bana na ye mpe bapumbwi. Sikoyo mama Muilu ye wana azali kokota awa na mausolee. Bo biso na yo na mateyi oyo tozui kobanda tokoti na lingomba ba etape nionso ba papa balekisi biso. Bo mama Muilu ye wana azali kopumbwa. Bo biso na yo est ce que tokopumbwa to ndenge nini? Yango nde mpo na kosilisa tosengi koleki kopesa nzembo oyo oyembaki. Tata tuli mu mazulu ikampungu ya ziduswa yalitumbu ya kukiza ikaluzobalomba matoto musuzu yakwe tubalumbukalu tuvana lumboni utuyambulila mfuka zetu musubetu tuliyambulila babivuivu ututwale mumpuku munuko kansi utukane munako wabi kaliyabu kifumu yengulu yentembu yavu yavu munakumwasiyo mwana mpevano. Amen.